Merci bandeko na ngai, ngai ndeko na bino maman Germain. Nazo sala Thomson ya kotumba. C'est vrai, na sala ka la fois passé Thomson ya kotumba, mais lelo bo mona pe ba ingrédients mususu ya sika nazo sala ya Thomson ya kotumba. Donc nazo na besoin ya makala na ngai, bo moni makalo. Eza ya biso ya ndete vraiment lokola ya Afrique. Malgré tout en Amérique. La zone a un sombi sakoyo. Omoni. Sonora charcon. Na sepeli na ngoponga na linga otumba biloko na ngai. Na makala lokola ya biso ya Congo po ebimisaka biloko bien. Bomoni eza vraiment lokola nzete. Eza pe kilo eza très bien. Bon pour lokola na ofumé biloko msusu mais nazo sala nano poisson awa Thomson yango nazo tia mwa makala awa na lituka na ya mukie po nazo sala nazo a besoin vraiment ya makala mingi te ta mukoka mona kutu oyo le tu na opelisa moto na chango likolo ya fumoir oyo za fumoir na nga msu na tumbelaka pe biloko mais nazo na besoin kaka ya mwa lituka ya mukie yango nazo ya mukie na che awa na longoli makolo nango na vandisi likolo ya fumoir na ngai o ya mnene pona linga vraiment biloko fumé mingi eza pe bien pour la santé ni biloko akokalinga ba mafuta wana eza bien te ya ngwana na zocha na ngina cha moto na ngai pona mona moyo tumba Thomson ya ngwana zo na kisabino makala ekozala bien momuni awa biso tozana ba makala mo boye tobenga bango ba brique eza mikie na sepela nango te ozomona ke eza lokola artificiel mais oyo pena ba sali pena na nzete vraiment koni ebimisaka pe biloko gumu susu yango wana nga moko pena za na ba nzete ebele oyo nakata bakoni nanga mpona fumaka pena makasi yango wana nazo bakisa bino moni 100% lampe mesquite charcoal barbecue donc c'est vraiment bien pour nous ça dans le barbecue ya ok ma maman ndenge na la kaki bino ke lelo tozo tumba Thomson na biso lelo na sepeli ko sale la bino vidéo na libanda na sepeli na libanda mo moyi moko ezali ya bien ndenge na sepeli ko tia lituka na ngai na sala ya Thomson na façon mususu lelo nazo sala déjà na sokoli Thomson na nga ndenge moko mona la bongisi déjà Thomson est là très bien, ils a bien nettoyé. Alors, tous les gens ont besoin à nini. Les lots, ma maman nazo sa les lots comme moko différents, n'andenge tout tumbara Thomson. Les lots, tous les gens ont besoin à nini. Tous les gens ont besoin à matungulu na biso. Tous les gens ont besoin à ail na biso. Tous les gens ont besoin à muscade déjà na niki si les lots. Nazo na besoin kaka ya mungwa. Pour nazo sa les lots comme moko ya pembe. Nazo na besoin te kena cha o bouillon boye ça la. Ok, ben ça n'a pas le rouge. Tu vois déjà tout tombé qui nous tombe sous. Et puis, nous avons besoin de feuilles de laurier. Feuilles de laurier, nous avons besoin de moulinex. Nous avons poudre et ango. Nous avons besoin de poudre et ango. Nous avons besoin de sucre et de la poudre. Nous avons besoin de la poudre et de la muscade. Nous avons besoin de la poudre et de la poudre. Normalement, nous avons besoin de pilipili à verre. Mais, nous avons besoin de la poudre et de la poudre. Nous avons besoin de pilipili pembeni. Alors, nous avons besoin de poivron vert. Na avons besoin de place au poivron vert. Sala pili pili. Nous avons vert. Ya wana siko tozo kende na kotumba. En attendant, nous avons la quantité. Bon, moi, je suis moto. Les autres, là déjà. Au ce que muscade, il y a bien, il y a vrai. La nique en haut. Ok. Bon, nous avons un peu la tienne. Nous avons mélangé en haut. Et là, comme sous-souté, il y a une recette sous-souté. Tout ça, là, feuilles de laurier,
tonique en poudre. To sali muscade na biso, to sali ayezo sa ezo pesa solo kitoko makasi. Yango na sko na ko epicer na ngo na zo mariner na ngo. Na zo chango na kata Thompson na ngai. Et puis na yo ka soki effectivement mungwa na ngai koki, na ke ndoko chango na frigo pour quelque temps. Na ko vandi sango na frigo moi 30 minutes. Ce qui na bimisi yango na frigo na ko chango moi mafuta. Moi wil moko amukepe. Allez, na mélanger. Les personnes qui ont mis ça, je suis fou. Je suis fou. Et puis, c'est ce que je suis fou. Thompson. Donc, il faut que je suis fou. Sans que je suis fou. Alors, il y a un peu de temps. Après, il y a un peu de temps. Il y a un frigo. Vous comprenez? Il y a un peu de frigo. Chaka mwa muke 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 muke. Tozo sala lelo pena Thompson na biso kozala pembe. Ezate o to chango tango balobi eko ma rouge ndenge to chaka lelo pena sans tomates. Oyo pende eloko mususu bande ko na ngai boko yo kabino moko ntsunga. Talaka muscade biloko to che ai na yo. Mama e. Aye bonga raté na kokalinga mena ko tumba ça va. Soko che ai boyo kalingi Thompson e kozika. Lelo Thompson biso ozalaka pembe boye. Après to ya kokata soza na pilipili to kati pilipili na biso rondel oya vert. Pilipili ya vert to kati ango rondel na matungulu na biso to tchango rondel to kalingi ango mukie. Et mijoter kaka moi mouke allez ndeto ko ya ko sopa likolo a Thompson na biso le lo penza eza e loko moko différent na auto sala ka mikolo nyonso omoni ke na sala ki bwa ba épices moi ebele soki etikali ko bomba ka bien o chango na sachet o bombi me na zo chana lu boye. Avant que tu n'aies will, na komeka lisusu soki vraiment ekota ki bien. So ekoti pena na yo ki ke yo kani makasi penda te ale. Na bakisi su mo muke. Ne buzo mona na chi penda kota mutu awa. Bien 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 mutu peza ke lenge. OK. Zara bien battu et belle msoubalinga misou la zoe ba papa moboué moi l'année à moussala qui n'a osala Thompson à l'ongola misou moutouana zalaka na liku kuma silika a bengana yo misou nanga la salika poto seka mo mouke donc batou msoubalinga na bango ango kwa. OK, tozo tcha boye après tozo tcha na misou ango na frigo na mekana. Pour l'instant, bande de konanga. Déjà épices na yo zo pesa. Ozoka déjà goût. Ozoka déjà goût mama. To sala ka pierre moko. Vraiment de na sali boy. Bino pe bo meki e sala ka bien. Moto kune zonga la mama e. Na yo ka onde mungu apende yo kani makasi. OK, nazo chango na frigo mwa muke. Après to zongi la sauce. OK. Na bimisa ki deja na frigo na ngai. Na che wil nde boko mo na présentation. Ko chape mingi te ka muke. Na chepe deja na mutalaka na ngai ko nazo cha na moto. Ona muke loko moko etele misa. Mama, ko cha na boye mwanda. Faut vraiment veiller hein parce que Ezika ka soki mwa mafuta wana ezo kota na kati. Ezo ko vraiment kozala na ko via ka kwa. Ka ndenge to tumba ka wana. Muke muke otali, muke muke otali. Yango wana. Donc ingredient na biso alelo ezala ka ail, muscade na feuille de laurier. Ba te bele vraiment to sale la ngo bongote, mingi mingi feuille de laurier to lamba wana ba sauce. Le okoki pe ko ko tumba nango biloko ko kalinga nango po bateka nango pe mususu deja basala poudre quoi.
alors nga na préféré ki na somba yanga ya mibimba nga moko na na moudre yango donc on sonna biso ko bela bo monde nga c'est rouge té mais ana gouya ko sakala té po datala déjà muscade otali déjà ail feuille de laurier pe sera déjà pimbo na biloko suko bande ko nga na zo bisabino zo bimisa déjà pimbo nga moko na zo yoka déjà na ona zaki o meka meka wane zaki déjà très bien. Donc, muke muke ozo tala ko bakisa mwa mafuta na yo. Muke muke ozo tala ozo batela ozo tala moto za la makasi te. Mo moto moko ya mwa muke po biloko na wezi kate. Bande konanga. Bino mwa bomoni. Bomoni tozo vivre. Kitoko. Mwa molili ya bandi okota. Oyo moto topelisi ya koni po tozo sala mipanzi fume. Alors, poisson na biso ya ngoyo. Nous sommes dans des salles. Là, moi, ma foute, wana mouke. Ozo bakisaka mouke mouke. Après, tu retiens citron. Tu retiens pe citron, mais kota souka. Er, tu koko mako. Kotia na sani. Mon yango. Et puis, ça qui vient, rosa la rouge, te. Donc, ils ont la goumou sous ma maman. Il faut bon mettre. Entre temps, nazo sala Thompson nanga. Nazo sala pe mami panzi nanga yangoulou. Yango yo. Na saisonné yango pe bien. Na presque ba saisonnement moko, na tie muscade, na tie mais on de na tie moi biloko un peu moins ébélé, mais na tie aïté. On na tie aïté. Na tie moi ba cube nanga biloko nanga na saisonna kanango. Moi ambiance le lo na ndako to vandi na biso. Na papa na bana. C'est ça quoi. Thompson mususu déjà na sina longoli et tikali wala moko. Thompson na ko. Na mi belite na tie moi moto na se boko mona moto moi mke bo moni eza koni hein. Na nga tumba boy. Ni tikin quoi. Donc na zo enjoy na zo sepela makasi lelo samedi. Préféré te voir dans la biso na bana na biso biso to bimara na biso te to tambola raté to za na biso na famille na bana moto wana za na se buka ni sate ke za likolo za vraiment na se ndezo mataka mo muke milinga wana che ba koni oko mona koni koni yangoyo alors zo mata na mo ndam ndambu zo sala musuni sebel sala o bien bien makasi. On a dit ça, on a longoli des gens d'ambou, on fait la route bocha. Donc la zone de la Sukoyo, na ya ko et ko passer na étape la biso Sukoyo ya ba pili pili na matungulu. Ok, oyo présentation la biso to silisi ko lamba. Au monde na ebi saki bino na place à poivron vert, normalement il fallait que na tchande piment vert. La place ya poivron vert, fallait na tia piment vert. Mais loko la bana bazo lia bana nanga balinga poisson mingi ya ona sali yango na poivron normal. C'est fini, qu'est-ce que tu vas faire? So silisi ko tumbambi sinayo. Okoka linga siko matungulu nayo na pilipili ya ya mobesu. Mo mafuta ka mukie. Après on sopela ngo likolo. Donc tozala ki na besoin kaka. Ya. Aïe, tozala ki na besoin. Ya mustard. Tout ça qui a besoin de feuilles de laurier. Feuilles de laurier, wana, on peut moudre yango na mixeur. Alors, ce qu'on moudre yango na mixeur, et si on mélange yango ensemble, na mungwana yo. Nde ou tchè nambisi. Ko tchè loko moussousou te kaka biloko on attangi wana. Et ko sala au moins goût moussousou bo sepe la. Alors, ce qu'on sali bongo, ou badi ko tumba, ou tchè on a frigo. Et on tchè na frigo même une heure du temps. Ou 45 minutes après eroko bimisa o tchango moi wil ko tcha wil avant te ko soko lo bi o tcha wil avant ba épice wane ko kota malamu te donc il faut o tcha na frigo o tcha épice ya pamba sans wil eroko bimisa siko yonde o tcha wil nde o tcha na mutalaka na yo o tcha na mbabula après ozo balola mbisi na ebeli normal nde oyoko kalinga moi matungulu na yo na piment vert na yo
et puis on s'appelle yango likolo. Alors nde nazalaki pe na mipanzi na ngai na fumé yango au moni ou mele sel à peu près 2 heures du temps, mais sinon na fumé kango voire même 6 heures voire même 8 heures surtout misunwa na mususu yango mais o eza mipanzi ou mele na ngote na tchango 2 heures du temps vraiment belle bien za rouge na kati ça vraiment très bien yango na na lamba ifumo na ngai pona ko accompagner na sala ki moi maké na ngai moi fufu na ngai bon. Et là, comme ça, on a bossé un acquis, y a un goyo, pour s'opérer la moi citron nayo. Nous nous mettons au monde. Nazareka na oya mike mike oyo. Y a un nazo meka kocha moi, moi ndambu. Mais sinon, t'es mutu ya mokope ya koki ko, ko bakisa moi citron naye quoi, soki ya sepeli. Donc, un kande na uta ki oloba isili, to sisi biloko na biso, ce koyo tozo kene na kolia. Vraiment. Bande konanga siko na zongi bobo sanate ko like bobo sanate ko subscribe comme ça pour pas rater ma vidéo te. Je vous aime beaucoup hein, à la prochaine mikolo na banolambe la bino kaka na mbabola na zozela bambabola na nge ya kaka libanda biso mikolo kaka libanda kaka niti na Congo. Ok na lingi bino mingi kwa. Ok bye.